Miziki etondi esalite na kati ya mboke bamindele souffrance ya diama kuna na katange bamindele pasi ya mandoki kuna na benye bamindele souffrance ya dolare na mboka Congo bamindele Afrika ekomi television États-Unis telekomande Afrika television Nations Unies telekomande Afrika television CPI telekomande Afrika television e français telekomande nzangi biloko yango lokola mwana mai moko boye bayebisaka Kiburu lya nkongo oh, oh, makitosha ndombe eh. Tata kuzukia nguzala panda bayindo balamuka Ta Nzambe epesanga makasi ya kobwake nkoyonkoyo ya kobwaka naza mobali nakotikala mobali nkoyonkoyo nabwaka ale mwana natikaka okesi mekoli ngoya ye e tala natikaka mokesi mekoli ngoya wowo mwana ngo nani e papa bilenge babeba yaya bongisa loyembo na yo kongo ekende liboso ye Ale mugwegwe barese bachofanga mata mugwegwe resevera keiwavye yeyeye resevero keiwavye eyeye mugwegwe kingasani masina kamata mugwegwe bana ya njili kamata eh, mugwegwe eh. Nazoyebisa ba mama balata maputa tata e nazoyebisa ba mama balata mapru na kombo ya wamba lata maputa elele lata mapru na kombo ya bakoko lata maputa elele lata mapru ba mama ya gombe bolata maputa elele lata mapru ba mama barumbu balata maputa e Très chers amis internautes de www.cleboa.com, merci pour votre attention dans cette émission, dans cette grande chaîne, hein, www.cleboa.com. Priscilla Makangila, euh, là-bas faire un gros et bien en tout cas, parce que tous vraiment awa, na boulevard. toa na eh, na tombalbaye soki oyebi kimbe yebake fatima ya liboso na nga na nsima na nga kuna ifasik eh, epai ya biso to bima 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 esali biso plaisir balobi talent caché talent caché toyei kobimisa batalent eza na kati ya mboka na biso parce que tomonaka kaka artiste na barépétition makambo ebele et tout bato baya kosala barépétition bato baya kosala bateste baya kosala makambo ebele mais là toza na batalent mosusu biso alingana na osala teste te ah, alingana na osala teste te marquis ngangeli daju toleka kaka boleka leka leka todécouvrir batalent tokodécouvrir talent ya ndeko na biso moko jeune frère na biso moto ya moto akumbane moto mais aza na talent moko laisse tomber nasi baorchestre ebele bozwa temps mpe baproducteur ebele vraiment bozwa temps ya olanda ye oyoka ye ndenge oningisa ndenge opesa bampifo ndenge obimisa mpena eh, bomona nde tosala na bakento bakaji bomonaka histoire ndenge ekendaka enanaka ah, voilà toa na kinango makambo kinango makambo kinango nde biso toya totambola kaka na kin toluka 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 tomona boye talent caché ememeli biso makambo ya bien to découvrir jeune frère na biso ya moto merci ya michonoka qui est déjà à Kinshasa et merci na bino tout bolandaka émission oyo oza vraiment ebele talent caché to découvrir kaka batalent hmm, nouvelle nouvelle conception dans cleboa.com conçu par Marquis Ngangeli hmm. Aïe hmm. Voilà mindele miziki etondi esalite na kati ya mboke bamindele souffrance ya diama kuna na katange bamindele pasi ya mandoki kuna na benye bamindele. Souffrance ya dollar na mboka Congo, bamindele Afrique ekomi télévision, États-Unis télécommande, Africa télévision, Nations Unies télécommande, Africa télévision, CPI télécommande, Africa télévision et français télécommande. Nzangi. Biloko yango lokola mwana mai moko boye bayebisaka. Ingeta, ingeta, ingeta. Na botosi nyonso, tolongo nanu chapeau, koloba ete bayimboka bakotala biso, baza na bosenga ya bosolo. Bazoyemba me bazoyemba te. Mpo na nini? Baza na bamingongo ya malonga to nde balobaka na kote ya bapaya babelle voix, mais belle voix wana ifo ezala na éducation. Mécène oyo batombolaka musique to théâtre bakopesaka bayimboka bile ya malonga. Ndakisa, neteni ya bamusicien, esengeli toyemba banoti ya malonga, batema malonga oyo kosala ete baboti na biso na eteni ya ndako na bana bakoka koyoka message na lolenge elongo bani. Ozoloba boye, ozoloba bien, mais ntango okokoma na orchestre moko, yebi okomi nakendaki na fete ya banasi tosala nasi atomboki anana. Ingeta, eza kaka ete ndeka bakolo balobaka ete lisapi moko esukolaka elongi te, to lilala moko ya mabe efingisa malala mosusu ya malamu. Koloba nini? Biso tozali nouvelle énergie to boyei ya sika, renaissance du Congo. Na eteni ya bamusicien to baanimateur, tomemi nouvelle image na animation ya Congo. Ndakisa ya cri oyo nazokokoka kobwaka yango su sika oyo mpona bayindo bayoka éducation na kati ya bwanya. Oteya na kati ya bacri na? Ingeta, nazoteya message na kati ya cri na ngai. Ndakisa: Seigneur eye, nazoyebisa bamama balata maputa. Tata e, nazoyebisa bamama balata mapru na nkombo ya Wamba, lata maputa elele, lata mapru na nkombo ya bakoko, lata maputa elele, lata mapru. Bamama ya Gombe bolata maputa elele, lata mapru. Bamama Barumbu balata maputa. Sila la Megane mpe alata lipu. Yuta eh, kamera na biso, mama na ye alata maputa eh, mopanzi sango tolata maputa eh, ya. Conseil eza, makambo eza, mais talent na yo ete biso esenga ezala ata na orchestre moko baencadre. Ingeta, toza deja na lisanga iye tosanganaka, oyo tobengi lisanga Nzakumba, bilenge bapesi toli ya religion africaine. Toza deja na baboyebi oyo tozokomilengela na kati ya kolamba na studio. Nsima ya mikolo bakoyoka deja palaki. Eza mpe deja na bapalaki oyo tobeta neti neteni ya rap, toyebi te Oyebali te. Na botosi na biso, boyi kopesa biso tomeka ata mwa mokso. Oyebi yango te, me nga ti tokende par rapport ya animation, parce que animation yango oyo omemeli biso, omemeli biso bien, donc bacré ya bien, makambo eza ya bien. Est ce que ozalaka mpe ntango na bayaya baseleo scram, babili Clinton? Ingeta, nazwaka temps ya kolanda bango. Bakunzardo? Nazwaka temps ya kolanda bango. Bandeko na biso bazobwaka, me bazobwaka malamu te. Mpwani bazobwaka malamu te? Bazobwaka bacri na bango eza na bainsalité na kati, nde na bongo ezopesa vraiment yenge te to malamu te liboso ya baboti wa biso. Esengeli tobwaka bacri oyo ekosala ete batata bazoyoka, bakoko bazoyoka, bilenge bazoyoka, mpe bandeko bazali koyoka biso. Okonenanga lelo nananana na mokongo. Ingeta, eza malamu te mpo ete ezali koboma éducation ya bana. Ndakisa, kulutu moko ayembaki nzembo moko, bazoyemba ete alobi ete edendaka sa basimbango, sa basimbango edendaka nini yango edendaka. Ndakisa neti cri na nga oyo nazobwaka, bango moko bakoyeba yango, insalité nde edendaka, parce que soki bayembi bosoto te. Ingeta, soki bayembi bosoto te na miziki na bango, ekokoka kwa. Tosala mwa jeu, parce que bainternet balingaka mo bajeu mwa live. Eloko nini edendaka sa basima basimba yango kaka te, bango bendo denda, eza nini? Ingeta, bango nde bakoyeba, parce que faut totuna bango nde bakelaki cri wana nini edendaka, parce que bango baza. Moto ayemba? Ingeta, ingeta, kulutu na biso Maki Tonshu ya Bandombe. Neti ngai nasepelaka na cri nabwaka: ale budi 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 kibudi lya nkongo wawa Maki Tonsha Ndombe eh. Tata kuzuki yango nzala panda bayindo balamuka. Ingeta, ingeta, fo banga biso, parce que biso ba bilenge oyo baye na moto avulusi Kimbangu na mokili ya mosusu. Kaka Kimbangu, Kimbangu tusa tata oyo ndateka Kimbangu. Ingeta, mpo na nini mvuluzi Kimbangu? Parce que ye azali ete mobikisi to mokonzi na biso bayindo na loposo moyindo. Ingeta, yango amérité, ifo topesa ye lokumu. Mwana ngoto. Ingeta, biso oza bana Limete na quartier Kingabwa sans fil, esika mpeve ya mvuluzi Kimbangu elamuka. Ingeta, ingeta, bana Ngoto, kulutu na nga Sarbati. Ingeta, ingeta, nayebi cri na ye moko abwakaka soki nakanisi malamu. Insalite ezali, insalite ezali. Ingeta, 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 naza koakize bango ndakisa ya cri moko abwaka ete tata Nzambe epesanga makasi ya kobwake nkoyonkoyo ya kobwaka. Naza mobali, nakotikala mobali, koyongoyo nabwaka. Ale mwana natikaka okesi mekoli ngoya ye e. Tala natikaka mokesi mekoli ngoya wowo mwana ngo nani e papa bilenge babeba yaya bongisa loyembo na yo Kongo ekende liboso ye. Ingeta, ingeta, ingeta. Nzembo na ye mosusu oyo esepelisaka biso makasi ezali nzembo ya bwaka awindo awindo an windo karavelese sare mamarondo riansamare anseblemba mirinzina niriganso ale kotokoto ni malanga mvuluza ye ngakomema yolaki nga bwa izame oyoka nsango mayele. Voilà, merci beaucoup. Toza vraiment na ye. Et on accepte ba talent caché na ye. Otala niveau zo longola biloko wana tout. Yango pena ba animateur lo ba ndongo na biso. Boka sonde parce que bozala ba doublure na bino. Tala talent caché kiti lelo na ba to découvrir ndeko na biso pena ndeko afimuki. Vuluzi ya. Vuluzi Kimbangu. Balobi ye pena aye na ba ingeta ba tout ça là biloko vient ko mais déjà c'est bon. Mais azo longola pena kotola pena Marquis Ngangeli Armand Mpoyo tokana mvuluzi alongola longola longola biloko na bango pena tozwa pena ngonga pena ya kosola no malgré eza tobimisi kaka mwa moke bampoto balingaka mwa boya esala bango plaisir. Alors sepesa biso na bacri nano oyo deja ebeta beta beta oyo mpo ovandi oyoki sans pour autant tocritique bango, tocritique oui, mais bon, oyo omoni kende bacri oyo esimba, oyo esimba te, oyo ningisi kaka esala biso mwa bien. Ingeta, ingeta, nakanisi susu kulutu na nga Al Pacino Bulantulu ndenge abwakaka kaka ale mugwegwe barese bachofanga mata mugwegwe recevera kei wapye yeyeye recevero kei wapye eyeye mugwegwe kingasani masina kamata mugwegwe bana ya njili kamata mugwegwe zando zando nakobelela zando mayelelele zando zando nakobelela bana kine mayelelele nakolela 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 kokoriko kokoriko tongo yetani bana bakekela se oyo bakendaka zando bakende batekaka ndunda bateke e baruja botika bozobe e bilenge bokota na bwanya yango mayele. Ingeta. Sala biso kaka osala biso plaisir. Tokosala tuna mwa question moko boye, toyebi te soki ozala partante. Lelo pena boye tokende na zamba, tokoti pena oyo na zamba wana nazala mwa loso to na best of the best Jamaïque pena ye boye okolongola ye babiloko. Ingeta, na kolongola yango mpo likabo oyo tata apesi bango yango mpe apesi biso na kolongola yango. Mais soki ngai nabakami lelo na la zamba, eza kaka ete ve na ngai nsoni tokoka bongo lisusu kotombola musique na niveau ya révolution. Ndakisa bakulutu Makitonge ntango babetaka bakokoriko, ntango babetaki lisusu babiloko lokola ba so nakanisi malamu ya kulutu na ngai Celeo Scram, Kimbangu kipavita tata mpadi aletala mayele mamai eyamunwe yeye eyamunwe yaya eyamunwe lele eyamunwe yaya. Kimbangu kipavita tata mpadi tata nkusu kyangu nzala panda. Oyoka wana. Ingeta, toza sino eloko na biso ya kulutu Makitonche ntango azobwaka mingi Makitonche apesa brassard ekomi lisusu o ngai te. Mwana. Mama nangu na nkuru bayanke bawetu malombo makitoshe eh, ne malange kokwa bakokwe tolela mopanzi sangwa nsolo. Ntango bango baliaki koko nkondo migodoro, ah, bayindo balie libabe, bachinois balie mopende, bafrançais balie lipapu, ah, biso tolia libabe. Nkulumu kasaka nkodo iyoyoyoyoyo kaka kwenda sadi kaka mama mama yeye mwamwane. Oh là là, c'est vraiment trop fort. Eza kitoko mingi. Balobi Digengenza ayebisaka Bill Clinton nayebake afuluzi azali yeyo quoi. Digengenza nayebi te, yebisaka déjà, komisaka message ba Bill Clinton ke Makitonge tozwili ye mpena brassard wana ezotula bango baka ezotula ti topesa na biso ta mvuluzi. Est ce que oyebi ke oza na batimbre ya Bercy ya mwana? Ingeta, lokwa aza moyindo, aza ndeko na ngai, eza mbeba te, eza mbeba te. Bobula mingi kaka. Ingeta aza elenge moko bo asepelisaka biso makasi lolenge apalolaka me ya motu eza kaka tobongisa nde kaka totya mingimingi toli ekosala ete mboka na biso ekoka lisusu na kotelema, parce que lelo soki bapaya bazodondwa na musique na biso, parce que tempo bazobetana eza ya biso, mais eloko eza ya motuya tokoka bongo tempo eza ya biso, parce que rythme eza ya biso, rythme Wenge Koyi Miko, yango nde ezobinisa Filika mpe mokili mobimba. Donc lokwa tempo eza ya biso, to récupérer. Oyo miko yo ndimi moko oyo miko aselo yo, c'est bon, hein? Ingeta, eza eloko ekangaki mokili ya Afrique, faut tokoreconnaître yango. Scram asalaki mosala na ye malamu, atako mwa libebe ye dodo asente dodo. Ingeta, mais eza bwania. Ezala mpena po eza mpena moto asensire na bango quoi. Ingeta, il faut censure asembola mosala po ete eleko ya bosolo esi ekoki. Bokonzi ya bosomi, mwana mboka Mbuta Chilombo aza président oyo alingi mingimingi étant de droit. Étant de droit na kati na yango eza na bainsalité te, mais eza na balikabo ya malongo ekosala ete mboka na biso ekoka kokende liboso na biteni biso. Okende oso ndenge boye abayi politique oyo balandaka mpe émission Talent de Ki. Ingeta, ingeta, il faut kota na eteni ya politique, parce que ministère na biso ya culture et art eza na kati ya politique. Soki no bakikoso na bino na parle to olingaka no kobima te koya baninga misusu. Ingeta, ingeta, babi constant dangu ntango wani, ntango na ntango eza na bilembo na yango. Olobi nini? Constant dangu ntango wani, ntango na ntango eza na likambo na yango. Moko nini? Na Kongo dia Ntotila, na eteni ya Kongo Central. Kotanga babiloko moko nakotaka te. Te, ntango na ntango eza na likambo nango. So toki koloba na kote ya lingala, eleko esengeli bango fo badondwa, mais lokola bokonzi ya bosomi eye, tokoyemba nde vérité oyo ekosala ete insalité elongwa na misiki ya Congo. So lelo so bayebi bazwa okota maka kati ya nini moko boye, olinga te? Il faut leader wana ndima kozala no un révolutionnaire. Ingeta, fo azala révolutionnaire mpo topesa bayindo molia ya malonga, ah. Voilà, merci beaucoup. Tosilisi na biso todécouvrir yo kaka, esala biso plaisir. Mais avant cela, lamusa, lamusa biso lisusu kala biloko ya kala. Bana poto nyonso balandaka clipwa.com, balingaka mwa banouveauté. Mais soki oyo bateka Bercy ya bato wana tu, baanimateur oyo bapesa babiloko ya bien, oyo bapesa bajeu, bacri, bato basepela, tout ça là, sakana sakana na biso po toclore na biso na yo tosilisi. Et moi je dis encore merci à Pichou Mangaya, merci à De la Nation, le géniteur de ce grand site, hein, De la Nation, l'homme qui promet et qui réalise, notre patron. Merci beaucoup à toi et merci à Herman Emporio Sop Boy, Marquis Sengangele ya Mwendo Loro la Mega Opéra et ça biso plaisir. Merci na bino tout pour l'émission en général tosepela, et ça biso plaisir. Au revoir. Ingeta, tokanisi susu tosopesa bandeko na biso oyo baza na mikili ya bapaya loyembo oyo yenga koko nakendaki na fekisa banasi, anakendaki na fetisa banasi, bandeko oyoka na fetisa banasi, nakendaki naliaki biloko ya bwanya ye na fetisa banasi, nabinaki miziki ya Kongo, nazi atomboki, afashe, asiliki eiye, nazapesaka nanana nasi mbote, alepesaka mama mbote, mbote pesa papa mbote, alepesa bakoko mbote, mama mbote, ale bana poto mbote, bakonza ya Kongo mbote, bakonza mapinga mbote, bana mayele mbote, yoka bango mbote.